ninga mingi yutate wana bongo. Mbote mingi balande emisyon kimia na libala. Voilà, ezanga wabino mmanje emisyon kimia libala. Mmanje la France, voilà. Wazo mwona ndi doza awawa. Donc, na katia mabele ya Brazzaville. Donc, toye awa. Pona kosala mousala ya papa simo kimbango emisyon kimia libala. Na katia Brazzaville. Toye awa na katia na, na flat. Miska toza na hotel awa. Miska toye kosala emisyon na papa na miso. Papa, daddy, ma femme, pourquoi t'as regardé pour faire comme ça? Voilà, voilà, voilà. Ça va, papa? Merci, maman. Merci beaucoup. Voilà, ndenge ozé ko mona biso, tozali awa toujours na mboka ya Brazzaville. Ipa wapi oyo toyai ko tala nzambe na biso ko landa nzambe na biso bisika ya zali na kati ya Brazzaville la tour de 15 ans toza vraiment awa esengo esengo tsai na tsai. Donc voilà, nazanga mon côté, momoni bino moko tozali na papa na biso nde toko pesa micro na papa na biso na bandeko ba yebiete bato ba yebie ba yebi papa na biso kasi bandeko ba yebiete nde toko pesa micro na papa na biso a se présenter azali nani e musani na sanaka na kati na ngomba ya papa Simon Kimbango. Mbote papa. Mbote mama journaliste. Voilà papa na ngaya solo kombo na yo papa nani e musani na sanaka na ngomba ya papa Simon Kimbango. Merci beaucoup, Ngaï Kombo Nangaï, Papa Révérend, Pasteur Mavam Boudadi, Mavung Nazali, Moko Katina Radio Télévision Kimbangise, Oyo na direction technique, Nande na Tambusi direction technique générale, ya Radio Télévision Kimbangise, pe Nazali président ya Bachène, na commune ya Kalamu, na Bongolo. Donc Nazapé membre na Katia bureau communal. Oui, bien ami, et tendance, donc on a chef et tendance, na katia bureau communal, pour avoir mis ça nyoso, ou étali commune à Kalam. Donc voilà, mis ça la salle à l'animum. Ah, ya solo, merci Mingi, voilà l'émission qui m'a dit, merci papa, n'abisse papa, pasteur, pamate, vraiment, tout ça, béni père, ou y'a un baillon, na katia plateau, c'est l'émission qui m'a dit, pamate, bande, vous savez, comme la guise, maman, j'ai le papa, daddy, tout le monde a caillé, papa, daddy, ma femme, à côté, y'a la Mingi. À côté de la guitare, vraiment, il y a un bel abyssin à nous. À la personne qui m'a dit, du bala, papa Nangaï, vraiment, émission qui m'a dit, dans la rango. Vraiment, la rango, l'émission, il y a maman Gèle, en tout cas. Yo moko peut-être oye bate, mais maman Gèle, au Talamaka, au Landamaka. Donc, Ratelki, en pleine émission, du bala, en tout cas. Et yo kanaka, peut-être Talamaka. Merci, papa, merci beaucoup. Merci, mi papa Dadi, merci vraiment. Et yo kani. Il y a solo papa Nangaï. Et vous avez le bébé Kambouya. Âge. Moutou a Bali vraiment comme une âge à retraite. Est-ce que vous avez marié? Vous avez marié bien de papa Nangaï. Il y a malam papa Nangaï. Pas de magambo. Tout le monde a batata ni babala. Oh, a balate. Oh, te a sa mkolo. Oh, boy, papa Nangaï vraiment. Tout le monde a papa, pas de poke. Et ça, le lengue de papa. Merci beaucoup maman Angèle. Bandeko ba landi ya radio télévision de Mbangisa na kati na émission Libala, Sengona Libala. Liloba oyo to motuna oyo batuni to ko limbolango vraiment na bokebi. Kote libaku ezalate. Ba tata ba mama
libala ezali na lumini fo yeba likambo moko soko yebi tina libala te okozwa pe makasi ya kobala te okozwa pe na esengo ya kobala te libala ewuti nde totanga na biso nyonso na jeunesse jeunesse de ntango ozali kotanga le ozwi 18 ozokita nzambe abandi kosala biloko na ye asali likolo asali na se abandi kosala babiloko nyonso nde totanga premier jour deuxième jour aye kosala banyama abino ekosenga na ngai nini nasala moto na lolenge na biso tozali plato ekolakisa ete nzambe alobi azali moto biso tokompena lilobana te nzambe abi te nasala moto lokola biso lokola biso ntango aye kosala jugeki bon ete nasali moto mpo azala mokonzi ya biloko nyonso moto avandi mama angel asali bambula ebele 40 ans koleka atali wimo na mobali adan amoni pasi na ndenge ezalaki plan na bango banzambe nde ayaki kolalisa ye nde abimisi ye pembeni ya mwasi abimi pembeni ya mobali mobali aye kolamuka amoni mwasi aye koloba na se alobi ekoki kozala esengo te ete mobali azala ye moko kati na mokili esengeli mwasi to mobali azala na mwasi place likambo ya libala mama angel ebandaki eza nango ya biso te do libala tozali na 6 point oyo biso tokolobela na motu tozalaka nango tokobanda kotanga ngo te me tobanda koloba bato batala bacomprendre libala dabord ezali liloba na tata nzambe likabo na tata nzambe apesaki biso bato esengeli kobala do na ntango soki ozali kolanda biso mama angel bato balandaka yo aza ya kobala te ti akomi mokolo mama to mwasi se kotosino liloba na tata nzambe te kasi mama angel kasi nzambe alobi nini apesi moto na motu misio na ye yo misio na yo eza nini oyo oboyi kobala mpo ozwa réseau ya apotre paul nzambe alobi moto esengeli abala yo ntango ovandi miso nini yo ozali kosala kestio wana repondre nga place ozali mpo yo oloba ete nga mpe navandi na nga na kobala te okómi na mbula nini lelo moto na motuna oyo ateme na biso ezali yango tobi libala ezali likambo ewuti epai ya tata nzambe ye moko alingaki ete bato mibale balingana bazala na bomoko basangana na se wana alobi nini bobotana donc mpo mokili ezongana na bato esengi libala ezala kobotana pembeni pembeni te esengi libala donc ntango oyebi ete libala ezali liloba na tata nzambe soki oyebi ete obotaki to obalaki mwasi akufi to mobali akufi okómi mokolo me surtout na biso bato basali na tata nzambe ngai lelo nazali pasteur ntango likambo abongo ekutaneli nga quelque soit large mama angel mpona kolakisa monene ya teme wana wi esengeli na moto ata aza na retraite soki obangaka tata nzambe esengeli yo koka kobala esengeli yo koka kobala kobala yo kozwa makanisi ya ebele to ozwi nde okoti na bonzambe no nzambe mpo abatelanga esengeli naluka mosungi mpo ete alobi mwasi aza mosungi mwasi mpe mobali aza mosungi bo yo soki okovanda bongo ovandi na likambo nini mpo mama esi akufaki nakomi deja na mbula ebele soki oza kapable ya kobala bala tya mwasi na ndako bovanda voilà réponse wana ete ezala oza na mbula nini okómi nango eza na likambo te fo koyeba miso nini yo o nzambe apesimosusu azali papa pasteur tokomiloba te papa eza parce que mpona bato mosusu bazali ke aza age ezali avancé mais akokobala nani papa na ngai aye kobala elenge mwasi oyo age donc différence tamoso 20 ans d'age différence papa na ngai place wana nde soko conséquence na eyaka parce que age de retraite oui akoki kozwa mama mokolo bavana na ye abokola ta mosusu abana kolambela ye mais tozomona ete batata 70 ans bakoki kozwa bana mike ya 20 ans papa pasteur merci mama omoni liloba moko elobaka ete bachoi bagu bacolere
et la rabison de posa ya moto tant moto a été à vie chaîne fille ces affamites bango famille la mon a été tata ou azam kolo ba ba dise na mona oyo et comme le kambanga na yo na kacha li bote mais tata soko komi na mbula mikolo ba mama pe bazali o ba kufela ki mibali o pe bazali ba bali na noté joye po de mbula na bine ko ba ko umela pote na koloba no likambo ya pisom nonan tata nzamba zo ba biso na pisom nonan tinini a bi ba mbula na biso d'abord et si la mke moke et ça so mingi te pote nenge moki les ali na ngo e komi lelo ba mbula to za so na mingi te mais tant yo komi déjà la chance na likabo ya ba mbula nde mala ba 70 pourquoi ko luka suso zo muto za na se makase pote o ya ko ko mema yo suso plus vite donc il commence dans la mauvaise côté où alors vite ça m'a béton malamo mais yo mo bon abo moto na yo voyez bien que non mbula na nga oyo esengi na bate lango na zwa kaka moto po asu na ngai voilà réponse est comme ça là mais pourquoi tu papa na ngai azo ba que non esengi na bate lango mais on sait que à quoi confond avec mon côté papa na ngai a confond avec mon côté esengi na bala oyo a pokani presque na bambula ni bazali oyo azana ekari ya 10 ans na ye bazali soki yo komi na 70 ans o bozo mama ya 50 azali lelo soko zali na à 80 ans. Au moins que nous n'avons pas besoin de notre macasse. Maman a 65 ans à te. Maman a 70 ans à te. Maman a 75 ans à te. Bah mariage est allé, n'a pas commis les autres salama. Bah maman m'écoule, papa m'écoule à Bali. À quoi que ça dit le banatatan zambé. Et ça n'a pas bête. Oui, papa, maman, je suis allé, mais âge, pour ça, les papas n'ont pas besoin de la libale, les oeufs, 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 les papa les oeufs, les oeufs, les oeufs, les et tout le monde qui va avancer mariage, parce que comme on a papa pasteur, donc on a dit que maman va aller au Samakamon, pas mater tout le monde, papa mingi peut passer à la pose à la on a âge à retraite, alors que nous avons 50 ans, mais maman 50 ans, mais papa va s'en aller à la tête. Il y a seulement manger, et les camarades allaient moi passer à mon tour, on va être. Je pose un item à la bison de Moutezo, qui est la rabison. Pas de problème. Ce qui est aux huiles de Baho, c'est un peu comme ça. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Biso mokonde ko pona na biso biso mokonde ba mindondo ya ko simba simane pase. Yo ba ye ba pesi yo proposition na bala. Raison ya li bala o tozo lo ba ya ba. Ajo eza deja likolo ya retraite. Eza lisuba aja ko luka mindondo te. Na luka mutu asunga ngai. Lisungi nde tozali ko loba boye. Eza li lisungi na ndenge ya ebele. Kolia. Vous allez enseigner dans la chambre, vous allez enseigner exemple dans le bétou, dans le niveau de la respiration, vous allez, dans le niveau où vous allez, vous allez. Yo koko boya te pote ah papa on a osala na ele susu nini yo za mama mukolo kozwa lisu na sendenge nini yo za li tata likolo kozwa na sendenge nini na age na yo poko kisa yilo ba o tata nzamba lobi depuis na jeunesse esengeli nini luka nini ozwa mutu bala o azana age azali mwa pembe na yo pote yo koko osala ka lisu lisu mute ozonga na mabende na encore et balobi et non biso pona bino pona yeko te bango bitala pona bino bo sata satate ko sata sa veut dire pour sala ka ba mobulu mobulu ba deso de te e sengeli moto azala na mwasi ne moko mobali pe mobali mwasi moko mwasi mobali moko donc ça veut dire soko moni ete po baby sate malgré age nanga na za na ngome ozala potsa ya nzoto mingi non okuluka mwansu wazana aje omonte ya likolo na okubala ye eza makasi nzamba pesi yo moto mwansu wakomi na 80 ans za makasi moto mwansu 70 ans za makasi ezali bible elobi yango na pisom 90 bato mwansu bakozala na 70 bakufi na bango mosusu akokoma ti na 80 ans baoyo ya nzoto makasi okende osala sport te mais ezali nde makasi Yahweh akopesaka kokende yango na mobulu te luka mama oyo aza na age ya mwa age ya malamu papa wa age ya mwa malamu obalani kokitana se makasi te yo mama to papa voilà kokitana se makasi te de vrai koinvite bapapa mosusu papa nanga mpe tozomona bako ce papa nanga sikoyo na likambona opesi sikoyo makanisa kitoko oyo opesi ke no papa bongo ya retraite akoki ko se remarie na nini susu
Mais papa n'a pas eu conséquence dans mes amis. N'est-ce pas ton monde va âge et pour ça, mais papa n'a pas eu conséquence dans mes amis. Vraiment, conséquence, les amis et belé. Na bato bazali ba mina na ba yebi. Mais biso tozo kende beaucoup plus na bonzambi pour te biso tozali ba nganga nzambi. Biso to weleli to weleli te meto kei ko tanga. To sacrifier ba tanga ya ko tanga pe to lemba te. Pour na koyeba le loba na nzambi lo ba gini ni pour na biso. Surtout ya moto lobi na matière o ya libala. Tango yo kinde na lobeli na zongeli lisusu ba boyo. Tango yoki ozali nzoto makasi eza na mabete po bala lisusu. Soko moni oza makasi makasi wana bozo komprende nde na zolo. Soko moni oza na makasi oliokende kosata sato sala ki mobulu mi obala oza na likambo te. Me soko oza makasi te okoki na yo pe kovanda. Mais les lots biso bangana na nzambe soki naza na fonction ba binganga nzambe na célibataire azalité soko lobi bon oui na koufeli mobali naza na nga na problème te oui eza lena ba raison mais soko zana no makasi po batela kondima na yo na bonzambe isengeli obala e ko zana ni kambute mama ya solo aye tozali kambute ya solo mama se makasi se ko bala donc respiration na yo ya yo moko. Makasi ezali ya yo soko moni makasi ezate otiki soko moni makasi ezali okoka osipote mama alambeli yo te osilika tobeta te otiki na wala ovanda wana me kobimabima te po okende okweyisa kondima na yo place maladi mpe koya okokufa papa na ngai place maladi ezali okoya kokufa pamba sikoyo tozali komona ndenge bakimi ezali kozala na kati ya bafamili na biso papa na ngai. Et ça pour l'année, papa. Mais il y a un peu de choses. Il y a des gens qui sont pas mal. Il y a des domaines de l'hôtel. Il y a des gens qui sont dans la matière. Il y a des gens qui sont dans la matière. Papa, papa, il y a des gens qui sont dans la matière. Pour l'année, il y a des gens qui sont dans la couple. Pense à la maman. Il y a des gens qui sont dans la matière. Merci, maman Angèle. Tu as dit que tu as dit que tu as dit 6. Oui. Na Fukabundu, Mikanda, Oya Lingomba. Ingomba bimisi na biso bandimi na ye o tozali koyoka liloba ya tata nzambe kolespe tata molimo monsanto papa simoki mango mibeko ezali pe bapesi monene ya libala tina nini ya libala tozwi na deuxième point na biso to troisième point pardon troisième point na biso lobini libala ezali ezali ebongiseli ya tata nzambe banda ebalendeli ya mokili soko zwi na deuxième tozongi balobi nini libala ezali kolingana ezali kosalisana de ya misa tozali koyokana place biso place tokwe yango wana me na kati na ndako soki matata oyoka wana abimiakebo kasi ndenge natangeli oti na trois balobi eza ebongisami ya tata nzambe ntango ozwi deuxième point batalisi biso eloko nini eza fondation base ya bolingo bato baume boyoka oyo basali ba 40 ans yo kosala efort olanda bango te yo posala plus de 40 ans. Yo yo kaka makelele kaka ko discuter eloko ezangi yo yango balobi koyokana likambo ezozala pasi na motuna no mama eza boyokani bayokana bayokana tolobaka nini na bolinga yo na kobatela yo ezala kobota ezala kobota te na kolinga ye na kobatela ye. Mais papa pasteur, tu sais place moi qui toque aussi vraiment place on a un zaka moi qui est sensible. Pour ça va papa mon souba zali que non au moins on a quatre andaku maman ma botte en tant que zana pas embolika te mais au moins papa andaku quand le barate mais na quatre moté ma papa bête à ma baku anionga kapu na nini boye po na nini boye papa est-ce que maman a quatre mariage papa n'angai libala il faut le ceux qui bana na no bayete papa est-ce que il est femme au boulot quand c'est amour maman te l'oublie. Batunde to yebi ko respecter mikanda oyo te. Yango totali si tobi na deuxième point na biso eli koloba ete libala esengeli kozala na boyokani ezali lisungi bomoko. Tango tozali kotuna mituna
bazwi micro si batandi yo boye pa bandu ko tuno okanda ngo ya ngona zana ngai na ba emission soki na leki même na lité na linga ka ba preuve va les abongo papa komi yango wa esa mituna ba bandi ko tuna mobali to mwasi siko ngai na zaraki na nga wana te iyo moko zaraki yo na mobali to na mwasi na oboyokani ba tuni atana pas atana pas te oko linga ye oko batela ye so pas yango lingi nini kango yoko puta na tina nalika muna pas ezane di mwasi wana ozuye ko bota zo bota te loba soki nde tozo ba mwasi soko za conscient to mobali za conscient ke yo bota kana yo te oke ko bala peut-être les camusus mais ceux qui beaucoup tani na nangu na na kati na libala donc à libala les anga makambote mais kanga li lobana ba tuni kitoko okolinga ye okobatela ye na kobatela ye na kolinga ye keza na passe keza nini nde na bakiselo na kota o passe wana pona bo comprendre ba tuna ka keza la robot keza la robot até ezala yo ya robotisa to ya robotisa te okolinga ye kasi question ngo yango wana biso bapasi bokanisa ka ndeti ndenge nini mama batongo bakanisa teya bana na yo pamba te bazolanda yo mi papa nazofadali teya bisa vadadi fongola na yo papa pamba te bano bana na travers le monde na bajene o bana babali te nini basengi basala pamba te tozomona makabo toloba makaboyo ezosama mingi ezangisa kimi akati bafaye papa na ngai ezosangisa kimi makasi pasi tozomona bapapa mingi bazabongo bazabongo ti mama musomona kaka keno ah atuka mobali na ngana kwana no vraiment mobali yo nzoto asa ko mokolo donc comme il y a mokolo boy moyete mwana vale ezate parce que ça colle age pour ça ni age retraite a conseil nga nini papa na nga ngoyo sa passe makambo ebele ezo tongisa mabota mingi bafaye mingi pamba te papa mosusu akomela ki biso bi ah pa, maman j'ai tout dit papa la biso ngai age c'est pour ça ni na comme age retraite mais na zo mona ke suna bali mosusu mutu passe maman Angèle mutu passe moi sona ko pesa na susu mutu passe o mwa bambula nganza ba bongisi na mona ba niko diminue papa na ndoba na baba yango wana a me vera pa na yemo ko papa na aja na tres to peki siete mama je to peki siete na toli o to la ni ko pesa to peki siete to lo bi ete me atika ko beta libako o so beti libako nzambe personne pa kanyo pete balobi ete nilo bango kota mundo so to bosa na ngote soko yebi ete likambonga na zo sala eza mabe ibaka kozana etu ya lobi eza la mabe ezali eza o ya muki eza mabe eza ya munene nyoso mabe soko yebi ko bala na te oke non soki na zuye abotanga lesusu moto pasi ko pona na komna retete tika ko bala la misubu mon missionnaire très à yo mama et à yo papa comme total si tika la bongo mais soko moni eto lingi misse baluka yo te joye tay wana te ya ye la panda yo lo biet na ko linga ye na passe na bisengo kino li wesa na nime kabola soko soko yo kufi na libala mabeza wapi yo soko yo ko lobono awa ya ko tanga a komisa mikono na ngami kuse ko na vino kasi eza malamu po ete balobi kino liwesa ya nini divorce te mpona nini o divorce zela liwesa ya nini ekabola bino ekabola bino bala ya solo papa na ngai ya merci mingi papa tozali kokende vraiment nzambe alingi biso mingi na teme oyo na sujet oyo batata mingi tozomona age epusani vraiment bazokokende na mariage te parce que age epusani eske yango mitu epesi mingi eske motu wana oyo alona repete akoki kobala lisusu nde tozakona na papa apase azali kolobela biso likambo wana batata mingi oyo toza mingi baza na erope bafana kaka bango moko omoni ka ate ngai vema na vananga moko epute batata bongo bazoniokwama na ndako akoka kolamba te ye moko pasi azomona kino te na banda susu vie oyo nazalaki nango na banda yango lisusu motu pasi yango na papa na ngai oka koteya mwa moke bapapa na yo mikro topesi epane opanza nano mwa moke place wana toli wana ezaka na batata te eza mpe na bamama mais mosusu bazali ke ndenge uti oloba alingi ne kobala te mai azosala bakambo wana libanda ya papa na ngai papa mangamboka yo très bien merci mama Angèle otuni kitoko nde tolobi ete
Lokola libale zaili lobanga tata nzambe longola nanu doute yokanga itango zo yoka boye na ko sepela olanda YouTube oyo fongola pena bien tika olanda ni te yo tozali kote ya mama umeni na ndala kupuna bando koti mobali akufa to atika laka na mboka mopaya akufa yo zaka kakuna yo to divorce ba yo divorce to divorce divorce peza makasi le to lobi ete oleba lobi boyo kana yo boyo kana zate na tina lisolo ya libala to tina monene to funda fondation ya libala ya yo koka kito lobi a to sala divorce mena sima na divorce okomi lisusu olula pembeni pembeni bana mikie to bana ba o balekio to nini toli o tozali ko pesa na tango oyo tata mama ezali toli moko ezali vraiment o ezali na intérêt ya ko bika na yo lisumu kati na moto biso to koyeba ka yango te mona kaka ah non ici na tubela mama je ici na tubela sili oui mais makaniso biso to kosala ya walobi na ko simba na ko mona na ko tala nyoso eza mabunga eza libunga likambo yo ndimi divorce mais pemeni yo zo kanisa kozo sala kamabe oko rate pe nzela ya ya lola oko rate nzela na nzambe biso tozo négliger likambo libala mais les lois ceux qui ont eu au coq c'est le banan tata nzambe et aloza divorcé ceux qui posa wana ya nzoto ye la kayo et sengeli obala peut-être tant vous allez ko kanga ngo maladi pezo ye la yo maman je papa est solo malade les allez ko ye la je ko ya alors ce qu'on pour la nini ko zela malade ye la yo yo zo mona ka soko zui moi si to zui mon bali bo komi ndako moko nde ya ngonde memyo na liwambango biso tozali komi kosamba ndozali kolandanga na ero soko moni possibilité tozongeli koloba soko moni possibilité de préférence ozwa mwasi obala tala age na yo bala e eza mpona kobikisa pe molimo na yo yo ozomona kaka na nzoto ozozela santa batata na bamamo bakomi na santa baza te mamange baza ebele papa nanga baza ebele babala na peut-être na baage ya 20 mais lelo bakomi na 100 ans combien ya temps na bango ba vivre bon po yo okufeli boye po komi na 70 ans lobino na batela po obatela siko po komi na mbula nini po vie ya moto nzambe mutayebi tika kolula yo zwa mwasi bala yo mobali yaka soki ozwi chance sala likambo wana po ete oyo boyela yo lobi yo yebi yango te esengeli libala eyela yo esengeli oza kati na libala vanda nde malamu boyokana nde likambo ezali kaka ya boyokani soki toza na boyokani mama angele tokokoma na bambula ebele c'est ça kokabwana kati na ndako libala azomwaka mwasi na mobali kelo te boyokani eza te le tozomona ndenge mibali mosusu basala basi mabe papa boyoka yango mingi au moins papa a sali maman ma bé a joué pétrole a tombé moi sinaïe papa n'a vraiment papa le bas dans la place ouana papa n'a merci vraiment maman gel et ça pour la recompléter nous on essaye qu'on s'en coyoka coyoka n'a pas besoin de yaka parce que ça coyoka n'a pas besoin de yaka y'a mon likambo yo batou mingi bazo négliger oui libala libala dozo bala kana ba sentiment au lobby au cola y'a balinga pena prouveye non pour la nino zo prouver yo bala poto ko sele bana tata nzambe pe bala moto bozali na ye na boyoka ni mama nje na ko kondi mate moto nga na bali to sana boyoka ni te lelo ba passe zo ya e komi ba divorce divorce zo ya pour la nino ezali pour na biso moko to metier bonzoto to metier o ezali kanda o kutu ba koma awate yo ba boyoka ni yo che kanda no biso toke koluka kano osala mabe no na sali boye mpona nazwa mokanda biso toza na poto toza na makanisi yana si ozobala me na motema na oyebiki ete mama na bali ye eza mpona longwa kaka place nazali nazwa mokanda po ete soki naboti mwana nga wana ye nde moto akozakasi yango eza na bolingo solo te zala na bolingo ya solo oyo ekobomba yo po tosomona te bamosu atali ke no aza na mokanda te
Sinon, il faut se robe, alors mon canapé, mais il faut s'appeler fort, il faut que je me rende compte. Il faut que je me rende compte que je vende ma salle, il faut que maman me rende compte que papa me rende compte que je vende ensemble. Malgré tout, il faut que je me rende compte. La faiblesse à cause d'un papier qui a confronté moi, c'était papa courage, ni te conseille de copier ça. Encourage. Retraite, on a combien d'âge, moi, on a balé ça. Voilà. Natango, maman, j'ai la petite chance à Batouana, Téléma. Voilà. Négonanga Téléma, vu à moi la mobile, et c'est qu'il est abordé moi la moisi. Plutôt que ça, il va t'attendre Zambé. Si on a une chance, moi, je suis allé pour aborder les gens pour les gens. Et on s'est allé à mon salon. Parce que c'est là. Si on a des gens qui ont quitté les gens, qui ont quitté les gens, non, il faut qu'on affronte les gens. Qui ont quitté les gens, qui ont quitté les églises, qui ont quitté les églises, qui ont quitté les églises, qui ont quitté les églises. Si on a quitté les gens, on a quitté les gens, on a quitté les églises, on a quitté les églises. Pour toi affronter les lois de la et qui c'est la peau na yo. Mais ce que tu as toujours boye, ni kande goye la, ou ten de gozo yoka. Kende nzamba ou pesa ou di sungia ou peso chance, ou gozoa mama wana, ou go bala ye, ou go bota, ou gozoa mikanda, ou go sali sa pe, ou e pesa kayo moussalo sali sa. Voilà valeur ya libala. Valeur ya libala, ou mon amour na ba conteste kaka yoza na yangote. Mais il y a des gens qui sont sous la molle, mon ayo, peinant d'autres noms à manger. Pose à Mikana, et ça n'a pas de l'air à ma casse à Libala. Alors, pour le monde de l'Anzambé, pour te yéper à Kendigo, pèse à la chance, voilà. Ce que ça n'a pas de l'air à Libala, maman, c'est là. Ce que ça n'a pas de l'air à Yé. Donc, ça, Tolio, au bisou, tu peux si bino, Bozali, Goyokawa, pour éviter les Kambouana. Il y a aussi la retraite, la roubala langate, la mokandate, au recouf à Pekak. Au recouf. Peut-être que je suis un peu plus de gens qui sont là. C'est que profiter de la vie, peut-être que le lobby va tout à l'autre. C'est comme ça que je suis un peu plus de gens qui sont là. Parce que, avec ça, je suis un peu plus de gens qui sont ou pas. Voilà, il y a un peu plus de gens qui sont là. Mission Nini Yozana. Oui. Je suis un peu plus de mission dans la mission. Je suis un peu mission. Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un mi pesa likambo zaika mi pesa na destiné na yo soki oza na mission wana te olobino ngai na kobala te ngai ba kobala ngai te na kokende ma sœur to na kokende soko malo papa malo ba somo kile bebe kile malo papa pasteur vraiment yango kasi ndeko namo ne salamela ki kaka na liloba ne peuple sezo bébé la pote zangu ya na tata nzambe et sengeli biso to kokisa yango kaka nde ye ya lobi na kitisi bino na se pona bo se multiplier to ko se multiplier nengeni na mwasi moko na mobali moko to se multiplier so yondo zawana descendance na yo kaka fuma longo azali koloba biso pona information na bino batu bozali kolanda biso 5e génération ezalite kaka 4 autres parce que tina baya eye na noé ti eye na Jésus lelo toye na papa simo kimba mususu ezalite pour te tokomi na réincarnation na tali soli kamwana pour mona ete yondo zano kolo linga kako bala te po bota ozana descendance te. Vous avez la descendance, ok, pour essayer de faire la descendance, au bala, si vous avez bali, bano babandi ko bota,
bangonde ba bandi ko sala réincarnation ba communauté ba noko ya yo kota bo mama na yo kota bo tata na yo voilà mission na biso nzamba teli biso na époque oyo yo ce qu'on se une décision ngai mission qu'on a invité ba pesa ke ya fa ya pesa biso ané ya mission oyo azoba ke ngai na zana na mission na ko bala tende na ye poto boye na sali saka bande ko yo bala te ke ko mute mama be il est pareil, il faut ça la descendance. Ceux qui ont la descendance, c'est que ça passe. Parce que la génération est ici. Génération Souka Yamoua. Ça la descendance, au bala, bota. Mais qui va tambola malam ou parce que au bata, tu vas sala yo yébite. Ceux qui vont avoir bébé. C'est ma bébé, ma coque, on a mis ce pédo. Tu as pas un mot, papa. Au cas si Yamoua de l'objet était là. Ceux qui ont un exode, 20, pour une. Quatrième verset, vous avez été dans le sixième verset, vous avez été dans le bus, vous avez été dans le bus, vous avez été dans le bus, na avez été dans le batata, na avez été dans le bus, vous avez été dans le bus, vous avez été dans le bus, vous avez été descendant sa mabe ya pas ses allées, vous avez été dans le bus, vous avez na batata na ba na bato ba kolinga ka ete donc ça veut dire tozali ba tata na biso ba koko na biso ba kota kana esprit ya kote kaka bato ateki boye ba sala bali kele mbande to kana ba balabala ba balabala boye gauche droite ba yo kana ba tata ba mama wana ba teka ka bana na bango bana bandeko tata nzambe lokola lobi to sala moto na lolenge na ye place tata nzambe asili kaka apesa ke tumu et tumu wana lobi te na okitsa mabe na ba tata na bana kino alibota na misato 3 quatrième au barolinga kaete donc ça veut dire ma bé au batata no basali et baka aux ans à quatre générations yo za moana donc quoi yo za ka moana yé baka moano yo bota yé pas en souffrance wana moano yo bota na quatre ne bako kiti quatre si ko soki yo po yo ko bébé ça yo po bakisi soufwa kombe donc ça veut dire li ko l'ex et des générations na yo sengeli sala donc le ko la tata no bota ki sengeli yo po bota parce que moano yo bota comme tu yé mu le bas qui a boi na yo bota wana pe bat nzambe na place musu bat musu tozana mokili ao oui po za ba bana na bana bana pe si ba mo chance a pe si ba mo chance ay bota te wana za grâce za ndenge grâce il faut ben ngo grâce po ezali okokisi le bana tata ya ngote le bi ke te le bi te ke no di bala wana za ngakime papa na ngai pa ba te nzambe ba ta na nzambe na bango yimuta pesa ka bana po yende za di kime na di bala maman je so di totali na 200 moins les solo ya Samuel a bota make nene ni maman za moi sa liboso ti ba e bolinga mo sa mi bale a pesa ginzela mais abande ko kene na silo we ko lela ta mo tata so ko pesinga e mwana ko na botika ya sale la yo wa a za ki determiné et ça conseil pour na biso ba tout ozawa so ki lelo ozo bota te o bali te il faut la kaoye pa tata nzambe. Ezekias na kadi na mokana na Ezekiel. Pa ye pa na Isaïe na mokana na Isaïe. Isaïe koloba. Tata nzambe bina koye biso kokufa. Na okufa. Na nyoso nga na saeli ye. Abaloli kimwa binzambe. Na nyoso nga na saeli ye. Obo manka abo. Nzambe zongi sake Isaïe kendo ye bisa ye nini. Mais tant que Ezekias a tala qui n'a mire, si elle est connue, il y a l'obé la qui n'a tata en Zambie. Si a tali sa qui n'a tata en Zambie, tant que qui est na salaka.
Patience égale à victoire. Maman n'a rien qui connaît là. Ah. Après combien des années, moi, soya mi bala y a bandi ko bota bana bakoli y a yego zwa Samuel. Samuel komo na moni ni ba. Donc, ba singa kinga. So, dans l'histoire à Samuel, et nous, on va singa kinga. Samuel est un, ou yeti na de, ou ta l'histoire, a bien été na singa ki yon zambe, ou pe sanga mwa na mo bali. Loko lo pe singa mwa na mo bali. Banda lelo na zo zelana si sa ko melisa yeko, a si si ko melisa mwa na ebisi mo bali. Ou bo sani, ke tu lube na tatin zambi so ti to bo ti to pe sa ye. Waouh. Mo bali a si mi mouto, ah! Avec tout ça la nini voilà. La même inné Nicole Coca qui débute sur ton fêtaka le 6 avril le 8 juillet le 12 octobre ba mema ki mo na bangoti na sino ba ba pesa ba bi biso de ko pesa mo na biso poto la kati yo pe mutozali goloba yo tala ngawa tango esi o senga ka tata nzambe o kokisa ki mokano o bala pipi o to sa bo pesa biloko ni bala ye baka ete tata nzambe ndozo yo kana zoloba akoko ki sa pe bola mo pola voilà conseil nga na o pesa ba se décourager te bata ila tata nzambe o bango ba senga ka ako pesa bango mais ko wele la ko divorcer te eza solution te lelo na ko pesa bino bo préalable bimi préalable eza rappel to eba ete yo muto divorcer. Première fois divorcé, mariage assemblé les cambouté. Deuxième fois, il y a un mariage nao ya wapi ya bureau. Mais il y a yo za makaso linga ka ko divorcé pour yo ne yo za na faute te ka moi ça za na faute. To moi so za na faute te mobali ka za na faute. Biso nyoso ba jeto zali ko sala tata ndamba ko kanga. Alobi ba mabala mingi to yaka ya mibale to za ko bala ezaka na ngomba mabala nini ya ekobo. Waouh, za mabala ekobo. Donc, nous avons compté de maman Angèle. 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 Nous avons compté de maman tant que vous avez un coup, vous avez un coup. Mais chance, vous avez un coup. Vous avez un coup. Vous avez un dossier. Un dossier, papa. Oh là là, vraiment, donc, quand même, nous avons signalé déjà. Aïe, aïe, aïe. Vraiment, donc, merci, Mingi. Nous avons un coup. Vous avez un coup. Vous avez un coup. Vous avez un. Voilà, papa, passé, merci vraiment. On peut sa conseil pour mon conanelo. Na bandeko yo. Oyo va commis na AGA, retraite. Ni le bassin di basala. Conseil, on peut sa panabango. Pas ma tête au commis na souka. Y a émission na biso. Ma bon bon, papa. Merci beaucoup, maman Gèle. Lilo balanga et zali boye. Ba tata, ba maman, vous allez koyo kanga. Bo commis na retraite. Retraite au yo moko lingaki na bandino retraite au yo moko lingaki. Mm-hmm. On comprend, hein? Donc ça veut dire au mitia ki yo moko, donc yo moko lingaki na yo te ngai na kozana nga ma sœur na kozana nga nani au mi pesi kombo au yo moko mezaki yawe na yo te nzamba tindi biso to sala biso onokola génération sili to sala ba descendance. Botako, bota yaya wana libosote, wa kufakazali mwasu kia pembe koto, yope lelo bota, nzamba opeso chance wana. Ya ngoto lobi ete bato yo bazali, bakomi lelo na via retraite, amitie fatige, alobi ete no, ah, na vanda, na ngakaka, nazila ti liwa. Me oke liwa biso tozali kozela,
et là les ouah oh les qui nous liwe pour kabolabiso faut qu'on ait la force qui n'est pas balle moi si bas balle pas mon balle ose la liwa wana oh nzamba koya ko sala lèvement pour na biso bato wana oh tous en la grâce tous en la kabo poto kokisa oyo ya ye présent les lobanais depuis jeunesse de et biso na kiti sibino bobotana mais yo lobi été na koti retraite na divorcé déjà bana o bakoli bakoli na bota pete na vanda na ngakaka na boyi mwana lelanga ye baka peza yo mutozo loba ezali tata nzambe te likabo ezali na baye oyo kutu bazali lokola mama na ba ole la tiero 2 ans 3 ans 4 ans nanu ba botite bazape na chance oui mais yo sikoyo oyo yo zwa decision yo moko o sala film na yo kaka yo moko ka film na ndo banda kyango ndo zo kene na osili sango ndo zo kola na ngolo biete ngai ngai kwane za yo mais faire attention ero za ne 2022 yé ba na 2023 anine kende lelo landanga nde na lobi kende boyo kana na mama songolo na papa songolo ilongola esprit ya retraite wana soko za makasi soko beta kali bakuna TV okenda ko lula kana yoka ka basa bazu na ba TV olula kana ka mibala ba na ba TV yoka li toli ko ezali clair etanke nganga nzambe kende ko longa na lisumu wana ote lobby toze la biso nyoso o ezaka to baka ete likolo photo mona makambo pe na ki mona meso pe la iso to lobaka ekutane la yo ozana yo pepe voilà yango voilà. To conseil o ngala ko iko pesa na tango yo mama pona emission ya lelo ka ko lobi lelo po mosusu voilà. Peso rezali ko ko benga nga to voilà, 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 voilà. Merci merci mingi papa pasteur papa dadi mama vambu merci na emission ki toko mana tango yo pesi biso na tina ya emission ki mena libala bandeko ba koninga ko mingi na Europe balandaka yo mingi vraiment lelo to kangi pe na mboka Brazzaville vraiment et c'est remarquable vraiment papa na ngai pesa na mbote pa mama. Merci. Nazwa chance. Oui. Ngai na sali penza ndebatu wa tambolaka na bali trop jeune. Comme mon maman Natasha Sangela. Wow. Ngana za mu Congo. Ya za mu Congo te. Nzambe la lo bakite. Bozwa boy, bozwa boy, bozwa boy. Ya za mu kanzela ya mai lombe. Na pale toza bien. Wow. Je suis depuis 24 ans. My God. Donc, tu as la grâce. Je suis là. L'air au papa Zolo ba été qui bouge sa pipa en 1999 voilà bad balobie bad barokufa biso ke ne ba ke mo ba ta la si goto ba li no ni so ko tay no na nga na mama na ta so na wa pese mo to ko ma ko kala ko te to wumeli to ni to za na bana 5 na police ni boso Diana Yami Balé, Mama Passa Miradi Mervedi, nous sommes dans le cinquième mois, là où il y a boti, oh, les donnants. Maman, quoi qu'elle, l'air n'a pas dit, maman, t'as la moine à souka, comme on est mercène. Attends, nzamba position o mama Natasha na bana nyoso na pesi mbote na mama Jeli yomoko kimia libala ezana nda kimia libala te ngana zana kimia libala ko swa na biso pena ah na zana chance to tsika le bunda te biso tsika le bunda na mama te wow to tsika le bunda te to soni makasi me to bundite eh ti le lobo et tout ça to nuni me ata to bebani to bebani me o ye pas a mama mama longi Nzambe soa sunga ko mase. Ko mase. Ni to zo ba nzambe ko ko mase li kamuni. Li kamuni yo mo mansu so. Ya mo ni li ba na na mo ti na pesi ba onu na ba landi nso. O ba li papa dali ma femme to za ensemble.
tout seul à Yahweh, dans tant que tu as un bon il s'est mis tout ça. La bongo, en tout cas, merci, maman Natacha. Je fais un peu de belle qui met à l'ibala pour ma carte Nanda, pour la libote à mon bout, mais je fais un peu de mingi. Voilà, banane d'émission qui met à l'ibala. Merci beaucoup, la patience, Nabino. Oyo, bozaki nango na tina kolanda biso na miso kitoko, tozaki nango na mboka ya Brazzaville, mbaki papa na biso papa, dadi mavambu esengo makasi, kuna na sima ya kamera, tozaki na lisungi ya papa Roli, merci kitoko, eh, merci mingi vraiment mosa kitoko, nzambe aswa lokumu, merci na ban, bandeko news balandi biso, na ekipo mbima ya rateki, DG Christian Konzo, papa na mosa kitoko, vraiment donc on est papa na équipe mobimba Europe mobimba vraiment bango nyonso ba disciple bien on va disciple bien nous sommes comme beaucoup d'amis ba panisango na tomo santo na pesi ya mbote belé tozai ala mboka ya Brazzaville nzambe azwa lokumu merci tokuta mbo ngomba la sima okombe ya tata ya mwana pe tata moyo mo santo amen merci. Baninga mingi yulta te vada bongo.